Alléluia. Amen. Alléluia, alléluia. Bana nzambe. Amen, amen. Na bless bino mbote na kombo na Yesu Masia. Amen. Nzambe na biso azamalamu. Azabolingo apesi biso isusu pe mana bomo epe isusu na kokuta isusu na pokwa na lelo pona kokumisa kombo na ye. Yango tokoyemba loyembo na mokuse pe na simango tokobela présence na Nzambe. Yesu ndeko na bolingo yo lingingami yo kufela kinga yo talisinga nzela yemba aleluya ngai nalingi nkolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo ngai nalingi yaya nanga aleluya na Yesu ata bato bakoboya kolinga satana nolingi bato nyonso yokoboya moto temba aleluya nalingi nkolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo ngai nalingi yaya nanga aleluya na Yesu Yesu yo malamu mingi yopesaki nga bombo ekozalaki noseko ombo ekosila temba aleluya ngai nalingi nkolo Yesu Masia aleluya na Yesu aleluya na Yesu ngai nalingi nkolo ngai nalingi yaya nanga aleluya na Yesu bandeko Yesu alingi biso na bolingo suka te. My God. Yango asopaki makila na ya pesi ngai na yo lobiko yango na pokwa na lelo moko na moko akoyeba isusu na komona grandeur na Nzambe wana ke na bolingo ya lingaki biso po asopa makila na ye tobonde na kombo na Yesu Masia mokonzi yawe zolo kuzo ankembo papa ko tio kokina yango Seigneur soki na tali kolona se na moni moko tsa ko kai komika bapona kai yawe na kai yango na tato isusu mone na pokwa na lelo mokonzi do mezo la mboka la musantu na basantu Yesu Masia nani wakokani na yo nani wasaka lokola yo papa zali te pa kusika kozala te yango tobele isusu présence no papa mokonzi na pokwa na lelo Yesu Masia tolobete merci ozali malamu wana likinda merci Seigneur Jésus-Christ bandeko oya kutatola kasi na bibebu na yeti asali lisumu te kobanda tongo kinungongo aza mokosi yango tokomikitisa lisusu na makolo na Yesu Masia tobelela mawa na Nzambe kasi na bomo ina biso na makasi na biso na lolengo totambolaki kaka pona journée ya lelo tobonde na kombo na Yesu Dieu d'Israël papa Nzambe na bomo papa na Yesu na sena makolo na Seigneur Nzambe na bomo na kitisi makolo na Seigneur na kumba Seigneur na tsemi sona sekolo na kokiata kotombola te po tauna masuna mbele Seigneur yango kolo na zongi papa nous venons auprès de toi, pour réclamer miséricorde et pardon. Nous venons auprès de toi, pour réclamer ce que toi tu es bon démon. Ce que tu as des bons, nous savons que tu nous appelles ce soir. Tu as dit, venez à moi, vous tous êtes chargés, venez à moi, vous tous êtes chargés, vous êtes fatigués. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Kolona bo moi papa na besu makila na yo papa esopa kina bomba golgoti. Makila na yo kasi na ko sukola biso. Makila na yo peto la moko na moko. Makila na yo sukola mabota na biso mitema na biso makasi na biso poto za la peto liboso na to bonde na kombo na Yesu. Je dis c'est pas ton sang que nous sommes sanctifiés. C'est pas ton sang que nous sommes justifiés. C'est pas ton sang que nous sommes lavés. C'est pas ton sang que nous sommes sanctifiés. Makilo Yesu kola kabiso. Makilo la kota biso. Makilo le kola biso kasi mabe. Makilo ebikisa ba malade biso to mona kete. O Dieu ses amis a mori le bomba ne kona na linga pakeka makila Yesu. Na kombo na Yesu masi a koza linga na bomba ya lelo ya Dieu. Mon Dieu, nous avons besoin de toi, Jésus. Mandeko sa Saint-Esprit moko ti akokote makasi na ye. Sa molimo mosatu tokoyeba koloba te. Sa Saint-Esprit tokoyeba pena kotambola te. Parce tokotambola lokwa bato nya makasi na nguya molimo mosatu ne pesa kabiso mayele pona kososolo ezali malamu pe mabe. Yango tokobela sous présence ya Saint-Esprit. Saint-Esprit kasi korekile kasi molimo mosatu kita. Saint-Esprit anzambe kita kasi mwana mwana moko. Na gomo nzambe na kai. Obele présence non Seigneur Jésus-Christ. Ya molimo na yo Yesu masie kita papa. Esala kati na molimo wa mwana moko na mbongo Yesu masie te tozala eloko moko pona kokumisa kombo na yo. Bande ko toyebi ete Mungu na asepela kateke biso bana nzambe toyeba kokumisa kombo na nkolo. Yango na ngongo tokoyeba koteleme o nyonso eza pembeni na biso. O nyonso ba internet to ekataka. O ba o nyonso nzambe ba telefone o moto akobenga na masolo eza mikina. Na kombo na Yesu masia toza kotelemela yo. Na ngongo toshiko na Yesu masia na teleme nyonso tokobenga. O ekopesa o nyonso ba internet na kombo na Yesu na beli presence na yo. Presence na yo dans nos puissants de Jésus. Nous demandons la puissance du sang de Jésus afin que nous restions autorité. Afin d'écouter les signes éternels de ce soir, éternel des Père. Papa, nous avons besoin de toi, mon Dieu, mon roi. Par la force que tu nous donnes, éternel des Père, nous refusons la présence inconnue du diable hors Seigneur. Papa, nous te disons merci car nous savons que l'autorité règne déjà. L'autorité nous habite et nous parcourt, éternel des Père. Et dans ces périmètres, éternel des Père, papa, nous clôturons notre droit par le sang de l'agneau. Afin qu'aucun démon, aucun éternel des Père, que nous sommes malfaités pour s'y entrer. Oh, bandeko nzambe na bombo tomonaka awa na se na mokili oyo Yesu soki moto abungi bakotia vie de recherche. Biso tokobela siko molimo mosatu eta vie de recherche. Kasi na mwana moko na moko oyo abosanaki ete kokoma na biso na 20 te bakokuta mpona kotatula mwana toza Papa, nous lançons la vie de recherche en Afrique, tous ceux qui sont connectés, reste connectés, ma gars, reste connectés dans le nom de Jésus. Oh, Jésus-Christ de Nazareth, nous avons besoin de merci Seigneur Jésus-Christ. Oh, Corona akomi elobi na biso ete tokobika bobela kwanga te kasi tokobika na liloba eza ya solo bandeko pate liloba na nzambe yango nde epesa biso makasi liloba na nzambe yango nde ekomisa biso lokoleli tozali liloba na nzambe nde yango elokota biso yango na ngongo tokoyeba kotanga litangi na biso ya liboso eza na Ezaïe tokotanga na 2 ti na 4 ndeko na biso madi okoyeba na kotanga bana nzambe Ezaïe 2 Ezaïe 1 Tobani na verset 2 qui n'en a 4. Alléluia. Alléluia. Je lis la parole de Dieu. Amen. Cieux, écoutez. Kolo. Yoka. Alléluia. Terre, prête l'oreille. Car l'Éternel parle. Amen. J'ai éduqué et élevé des fils, mais ils se sont révoltés contre moi. Amen. Le bœuf connaît son possesseur, et l'âne la crèche de ses maîtres. Amen. Israël ne connaît rien. Alléluia. Mon peuple ne comprend pas. Malheur à la nation pécheresse, au peuple chargé de fautes, à la race des malfaiteurs, aux fils corrompus. Ils ont abandonné l'Éternel, ils ont méprisé le Saint d'Israël, ils se sont retirés en arrière.
Alléluia. Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Eza makomi na ngai te. Eza nde Yesu mutazolobela biso na pokwa na lelo. Alobi ngombe. Toloba ta ngombe, toloba soso, toloba nyama nyonso. Soki ata bimbi na tongo ayebi nkolo na ye. Bangombe le batambisa bango bayebi maître na ye ke o aza maître na biso ngoda beti bango fibo bakelibo. Alléluia. Amen. Libatata soso neli to atamboli ti ayebi ke na kezonga na ndako na ngai na ndako wa basoso biso tutu na Afrique to yebi ndenge baboko la kabanyama akozonga ti kati na ndako na Haleluya. Amen. Kasi kolo na biso alobi azoluka esika ndenge akotia mutu na motema mwana moto azomona te aza pezale te. Toza biso nyonso baboti obokoli mwana komi azangi botosi epa na baboti. Haleluya. Amen. Yesu azolela apesaki biso éducation totika mabe tosala malamu. Alléluia. Tolanda eti na suka akiti na se akufeli biso na pasi nyonso na minyoko babwaki esoi bapasole bilamba kongala mopanzi na ye. Alobi mpo na biso tozwa alobi kokasi balobi biso toza bateti. Yesu azolela. Yesu azolela na se ya motema azolela bana batombukeli ye. Nzembo moko kuteza bana batombukeli papa. Alléluia. Amen. Yesu ala aposa tozonga Israel tozonga epai na papa. Yesu azolela. Sino te biso bato na masumu, biso bato na mabe tokokufa liwa ya pasi parce que tozoyoka te o papa si apesa biso alobi Israel bo fungula matoi. Alléluia. Balobi likolo se bo fungula matoi. Yesu azoloba yo tambolaka ti ndako no eza wapi. Yesu aza aposa mutema na yo. Yesu aza aposa mutema na yo. So atamboli alingi ya olala kati na mutema na wabandeko. Haleluya. Yesu alingi so atamboli ya kolala kati na mutema na yo. Metango Yesu akoya olala kati na mutema na yo. Tango akokuta makao mabe azokoka te. Azokoka kutu kokota ta na porte te parce que tellement motema etoni na makao mabe. Alléluia. Motema wana Yesu ndaza besoin nango. Kwa ya kotia mutu na yala la kati na ngo. Alléluia. Motema la bitema na biso bandeko Yesu aza na posa na yango. Mitema na biso Yesu aza na posa yango. Soki bomoni oyo seza kolekase Yesu abonga mite. Noleli azalaki balobi azali pe akozala mona libela. Alléluia. Mais soki makambo biso tolukaka tozwaka te parce que toyokaka te balobi mabota ya masumu toza corrompi. Alléluia. Toza corrompi kasi na oyo ya mokilo ekoleka biso lokwa mopepe. Toza corrompi songi etondi biso makambo mabe okobeta lisolo oyo ekutu na mutu na makolo. Alléluia. Okobeta lisolo avi ya moto omoni kutu te. Alléluia. Oh Seigneur Jésus-Christ nzambe alobaki biso nde na makomi na eke tondi matata omoi na biso te na nzela ya molimo mosantu toza kobeta masolo oyo kutu ebi mutu na makolo te mwana nzambe. Alléluia. Mwana na nzambe fungola matoi. Yesu azolela. Nkolo Yesu azolela. Azolela. Aza etika kotia mutu te ndeko na ngai na ndako na yo avolala. Est-ce que Yesu akoya kokota ta na mutu kwa tia? Ezala na moya akoya kokota. Ezala na balabala Yesu akokota. Parce que soki otali bien makambo Yesu asalaka événement liboso Yesu asalaki yango kati na fête. Alléluia. Amen. Asalaki ya liboso tango abalolaki masange komaki vino. Amen. Amen. Bana nzambe Yesu akokuta o wapi? Ata nde tokenda ba fête tokendaka wapi? Ese Yesu tango akokuta yo place wana. Ese akokota akozwa place na motema na yo. Akozwa te yango Yesu azolela lobi bo fungula matoi azolela abokoli biso. Lolenge alingaki biso kutu tosali eloko te. Alinga biso kuta libumwa mama kutu toyebaki kutu te. Nakalisi moto ya motango mitali yo moko na kitalata oza ko mimono za ko oh Seigneur za masaka kitoko. Alléluia. Mais ofutaki eloko te ndeko na ngai. O mimono lo bien za masala ngai bien. Ofutaki eloko nini? Na tango siko tosa o ye alobi tozotosa te yango nzamba zolela. Yesu azolela kotia mutu wapi na motema moto wapi etonda mabanga na bazube. Akotia mutu wapi na mitemo etoni na zube na mikakatano na kati. Kaka koina na kofinga na koswa na makambo mabe evandi kati na biso. Alléluia. Amen. Yango nkolo azolela. Israel bozonga. Tozonga na makolo ya Yesu Masia yo kila biso mawapona ebika kolimbisa.
po alobi biso bato na mabe soki mwana asengi lipa tokopesaka ye libanga te bongo ye tata na biso na lola yango na ntango azolela sikoyo tozonga biso nyonso na makolo ya Yesu Masiya po ete tozwa lobiko asola. Aleluya, aleluya. Nzambe tomona ete ntango ekomi na suka, ntango ekomi na suka, ntango ekomi na suka po kaka mpo na makambo mabe te. Yesu mpe alobai na ntango na suka bana mike bakosakola mikolo bakolota ndoto yango tokomi na ngombo ndeko na ngai si yolotaka ta ndoto ese bana ta basakolaka mikolo aza na besoin na biso tomona te kaka mokili elingi kosuka. Aleluya, tomona kaka te ke mokili elingi kokufa paske makambo mabe ekomi ya malamu mpe ezali pasi alobaki na ntango na suka nakotinda molimo na ngai bana mike bakosakola mikolo bakolota ndoto ndeko na ngai esprit nino Nzambe apesa kwa volala ndoto nino omona kokanga posola na tata na paske motema aza kozwa place te oya kutia mutu yango okoyi mpe komona eloko te. Aleluya, yango tozosenga mawa na Nzambe kati na bana na Nzambe bao nyonso bakomona mokili mobimba toza besoin biso nyonso mpe toyebala kosakola biso nyonso toyebala kolota bandoto po tomona ko ekoya alobi. Aleluya, aleluya. Bandeko tokoyeba esi na kokontinue kaka na makomi na Nzambe tokotanga na Jacques 7:7-12 omona ndenge nini oyo bandeko mpe na biso na ntango akala bo bazalaki na patience paske biso tolingi makambo mbangu te. Yesu ye moko kolo mokili asalaki mokili na ye na ntango na eloko na etape biso bana na Nzambe ifo tokendaka mpe na malembe na makambo na Nzambe na lolenge oyo alingi po ete tolonga. Aleluya, aleluya. Amen. Jacques 5 tobandi na 7-12. Alléluia. Je lis la parole de Dieu. Amen. Prenez donc patience, mon frère, voici jusqu'à l'avènement du Seigneur. Alléluia. Voici que le laboureur attend le précieux fruit de la terre, plein de patience à son égard, jusqu'à ce qu'il ait reçu des pluies de la première et de l'arrière-saison. Amen. Vous aussi prenez patience, affermissez vos cœurs, car l'avènement du Seigneur est proche. Amen. Ne vous plaignez pas les uns des autres, frères, afin que vous ne soyez pas jugés. Voici que le juge se tient devant la porte. Amen. Prenez mes frères pour modèle de souffrance et de patience les prophètes qui ont parlé au nom du Seigneur. Voici, nous disons, bienheureux ceux qui ont tenu ferme. Vous avez entendu parler de la fermeté de Job. Alléluia. Et vous avez vu la fin que le Seigneur lui accorda. Car le Seigneur est plein de compassion et de miséricorde. Amen. Avant tout, mes frères, ne jurez ni par le ciel, ni par la terre, ni par aucun autre serment, mais que votre oui soit oui et que votre non soit non, afin que vous ne tombiez pas sous le jugement. Alléluia. Amen. Alléluia. Nkolo alobi na biso lelo na poko lelo toza na patience ndeko na ngai. Nayebi eke toza na patience. Mais tobungisa patience wana te balobi moloni tango aloni bilanga na ata vule zono akozela ti na suka toyebi biso nyonso bato tuta na Afrique tolona pe mwa ndunda na simandaku tolona pe mwa nguba okotika teke nalona ki ndunda la ngai pe na mwana kaka ona te ifo zela ti na suka. Alléluia. Tozala na patience bapesi biso kuto exemple ndeko na biso Job parce que azalaki na patience ya koleka yango biso tolanda lokwa ndeko na biso Job bandeko na ngai tozala na patience parce que soki natali moko na moko aza lisolo na ye ntango toutoi baafriki tomoni na oke poto yaka na papier bo ozozela yaka na papier bo ozozela kaka lelo yaka na papier bo bandeko neti babiso tobeta ba 10 ans tozozela kaka poto ya na poto. Alléluia. Il faut patience. Soza patience okokoma tina suka ndeko zolukota musuli bala zala na patience. Ozoluka komota zala na patience mama na biso saka botaki na age nini bandeko bana classe boza na patience papa boza na patience ata lelo bibi na tongo ke koluka musalo zite zonga isusu ezala na kosima etenga na kozwa. Alléluia. Oh Seigneur Jésus-Christ Nzambe oza bien balobi tozala na patience tobungisa patience wana te toyebi ke covid eye evandisi biso na bandako bandeko tozala na patience nyonso ekoleka un jour tokoleba tokobeta mpe lisolo oyebi na ane boye na mwa boye tozalaki confine tokangamaki na bandako tobandaki komona lisusu te
te mais tozala na patience tozala na patience toyebi ke tina suka tokosimba mbuma oyo Yesu Masiya alakaka biso bandeko bana Nzambe patience eza fruit moko kitoko eza nayebi ndenge ya koexplike yango te mais soki moto aza patience vraiment akokoma tina suka ata biso bamama nde tolambaka okolamba eloko na ndako mais omoni vite omoni eloko ebimi nango bien te mais lamo ngweleki nzungu esuki parce que ozalaki na patience alleluya zala na patience mama kende malembe papa zala na patience ozozela libala zala na patience Yesu wana atiki pamba te parce que tango asalaki Adam alalisaki ye pongi abimisaki mokuwa kati na mopanzi na ye Eve na ye azalaki nayebi eke moko na moko aza na Eve na ye e moko na moko aza na Adam na ye bandeko tokangama na Yesu alleluya tokangama na Yesu wana tokozwa lobiko ya solo bino pe bana boyebala kotosa bapara bokozwa litomba lati na suka parce que tango mama akopesa mokako bien papa okosala pe bio okozala bien na mokili alleluya alleluya bana la biso bola na nzela ya Nzambe eza malamu nzela ya Yesu eza elengi moko ya osakana te soki Yesu te nani mosusu soki Yesu te nani akoki kosunga biso na mikakatano tozana mais tango oza na patience ata oza na eloko te ata oza na eloko te ezalaka na patience patience nde eleki nyonso kati na se na moi patience eleki nyonso okomona yo oke mbangu oyo pe ata bato ya mokili basi balobi ye akei na sanse nga na ye na escalier me na komi alleluya balobi asa tozososola makambo ya Nzambe te kasi mokili ete ya biso alleluya mokili ete ya biso yo oke na sanse nga na zwi escalier pa namona nakomi ava moto ya sanse alleluya parce que nayebi ki ya sanse moment donné pa kure ekatali na mapa alleluya na makolo tala zokenda mpe nakomi alleluya bana Nzambe patience eza eloko moko kitoko ya kosakala te biso tobeta ba 10 ans po toya et pourtant mobali azalaki belge tozali na problème te moto ayaki otambusa oloba yaki abwaki akoluka papier te bamisusu mpe baliawa mpe bazela mpe bazela mpe bande bazeli mpe ntango mpe sikoyo omoni tala soka patience efutaka efuti mpe sika mpe ovandi alleluya Nzambe aza bien elenge kokende mbangu te parce que soki mbangu tambusu mpe mekanga ona nzela osuki kende malembe okokoma ata osende ndeko na biso autaki kote ya biso ata okwe ozotanga na classe ane odouble ane mosusu na kobeta lisolo ya fille moko alingaki mosala kaka azala infirmière mais mwana moso ana mona boye mais suka lo alingaki kaka azala infirmière akoma infirmière il faut patience na mokili patience na mokili be na kati ya patience totiolaka te parce que soki totali bien lisolo te mais eza makomi ya solo ezalaki Abraham na Sara ntango Nzambe ayebisi Abraham ke Sara akokoma na se Sara asekaki yango totiolaka makambo ya Nzambe te kosekaka te ntango sunga na vandi nazo ata baseki yo koseka te parce que abetela azozela bo biso soki tozelaka te badisa na Afrique alleluya soki tozelaka te mais mpe bomoni mpe mama Clémentine awa te parce que daki na patience nalobi non neto oyo aza mobali na ngai nakopasiante kaka ata baseki ngai mobali akimaye mobali akenda alleluya mais suka okomi alleluya yango patience eleki nyonso ezala na misala ezala na libala bandeko ta mosu moto akoloba ye azoteya biso bamakambo ya libala banini te soki molimo mosantu abimisi eloko seki ezala ntina moto mosusu azolela pembeni wana moto mosusu azolela pembeni wana okoloba me mobali na ngai azalaka boye me ndenge akoma na komprenaka te bandeko na ngai mabolongo na se lela mpo na soki totali ndeko na biso Abigail mobali azalaki mobali ya mabe ya suka me mwasi apaleka kofukama bandeko aleluya soki mpo olingi parce bible ti lelo
bako bakisape mama moko boy kombo na ye Clémentine azaka na Liège. Alléluia. Amen. Amen. Voilà patience. Amen. Na patience, il faut patience les kinyo so bande ko na ngai. Ata na lingomba. O ezo simba te. O ezo sa nzambe abongwa mite. Pourquoi ezo simba te? Il faut simba parce que nzambe na biso abongwa mite. Mais alobi zela. Yes. Ngonga na yo ekoki nano te. Ntango ngonga no ekoboka. Moto akopekisa ozala te. Moto pe o bazotiaka bakali. Kale ezalaka te. Alléluia. Kale eza te. Ngonga nzambe soki ebeti ebeti. Parce que moto akopekisa za te. Alléluia. Alléluia bana nzambe. Naza kolendisa bino na kombo ya Yesu Masia tozala na patience. Patience eleki nyonso ndeko na ngai. Patience eleki nyonso. Yesu azolela me alobi na biso sikoyo na patience nde eleki nyonso toyeba na kopatiente na ba circonstances nyonso ya mokili. Na nyonso ya mokili toyeba na kopatiente. Eza lozoluka musala, eza lozoluka mabota, eza lozoluka libala, eza lozoluka ndako mosusu aoluka pe ndako. Tamsa aoluka ndako ya ofute na zozwa te. Mais ezalaka na patience. Nzambe akopesa oyo yo deja eza. Alléluia. Amen. Ya yo ezali quelque part. Eza quelque part. Eza quelque part. Ndeko na ngai koloba te na lika neti ya ndeko te oya yo ezali ase soki totie ata misapi boye nzambe ase atia misapi mitama eza mula ndenge moko te eza pende ekokani pete ase moto na moto aza biti na ye moto na moto pe aza musana ya haleluya haleluya bana to fungula matoi Israël to fungula matoi nkolo aza besoin mitema na biso bongo siko popesa nzambe mutema alifo za la patience parce nzela ngo eza petete nzela ngo eza mabaku banzube makambo ndenge na ndenge mais il faut ça la patience soki patience eza te eza pasi okokoma te so sa patience to okokoma te yo kasi ba mama o babokola biso bakomi o tokokisi 45 ans mariage yo kasi kuna ezaka miel na miel non miel ezate moko pe mwanga ekotaka moko pe omwana pe kope ame apeda ya mbololo on dirait omelaki kinini mais ntango moto aza patience nzambe amona binonono oyo mpenza naponela elieyo alleluya alleluya ezala bandako na biso ezala bisika nyonso tokoleka ata mibali azalaki mabe me akoki kobongwana na bizaleli na yo mama tellement ozala pase azabi me mwasi aza ndenge nini ata yo elenge oloba me mama biso akomi boye ndenge nini mama azalaka bongo te koma mama akoma boye patience wana ya bolingo ya nzambe vanda kati na yo molimo mosanto evandi kati yango nde sikoyo ekopesa biso patience wana ke omonaka mpe makambo yango ya mokili ke ezalanga na ntina moko te ya kokenda mbambu tokende malembe bana nzambe totosa oyo Yesu alobi totosa balobi wi na biso etikala oui non na biso etikala non sikoyo tolobaki bakangi bikuke nyonso ya losambo toyokani tolobi oui na biso etikali chaque mardi chaque mercredi chaque vendredi na 20h lobaki oza musala so oza musala te oza na ndako lobino natiki moma oyo kutu apesi biso ebele kutu ba moma ebele ko banda tongo moma oyo navanda nayoka nano oyo molimo mosanto akolobelaka na mpoka na lelo oh my god sikoyo ekomi 20h yo ozaka kolambaka 20h otata musotaka masolo na nini bakomantere ya YouTube kobeta masolo omonaki oyoki likambo eleki te nini mama papa elenge mwasi mokolo na kombo na Yesu Masia tokomi na tango asuka toana besoin pe ba prophète babima basakola kati ya église toana besoin pe bana biso basakola kati ya bandako toana besoin pe biso moka pe toyokaka mongongo ya nkolo alobelaka lobi mama ale loba likambo oyo po ebikisa bana nzambe alleluya amen teye eloko po ebikisa bana nzambe tozala na écoute tozala na écoute ya Seigneur soki tozala écoute ya Seigneur tozala na écoute nde nini soki biso bando ntongo olamukaki yo kotalaka kaka YouTube otalaka masolo moto boabinaki ekuna moto asalaki boye okosola na nzambe ndenge nini alleluya alleluya na ndako kutu bapara na bamama na basi na mibali wapi bisolo oyo tokoki kobo
tamusu tosambela na po te moto na kwena. Oh my God. O akomi na Amérique, o akomi na États-Unis, o akomi na France, mais finalement diable azokota ya madusu nyonso. Or soki bovandi boke moko bokoyeba ke to solola na solo bopesani ba conseil. Mais tant moto na moto azokota kaka na biloko esabi na maboko na bato bandeko to sosola biloko esabi na maboko na bato to sosola to boite to za bato mais otali muke mais zonga zoa makomi tanga eloko nini nkolo ni kolobelanga na pokwa na lelo Yesu nanga eloko nini okoki kolobelanga lobi po na eba na kotambola na kobanga yo kasi tozala besoin miteme ekomi vraiment na posa ya kuyoka Yesu Masia wana na besoin vraiment ke totambola na Yesu wana elongo bandeko soki tobanga Nzambe nde tozobanga Covid. Wow. Seigneur. Oh yes. Tobanga kanzambe tobanga Covid oyo. Amen. Mais makamu si tosala makamu parce ya lobi na biso ke tokosala makamu si koleka oya ye. O ndenge ya salaki alobi na biso bongo. Mais pourquoi eso sala mate? Mais tala moto tu na masque. Okomi wa bisugola maboko. Désinfecta ba poso nyonso esili na maboko. Mais Yesu alobi kaka pesa ngai motema na yo ngai na ya nalala wana parce que comme ça totambola na yo elongo wapi wana te. Mais balobi nyama ata atamboli ayebi nkolo na ye. Pa ayebi ndako yake na mokolo. Ndeko na bandako nini yokota. Kati na bandako okota ko memaka nini. Parce que soko okoti na ebi ke soki moto na yambi moto na ndako na ngai na bondeli tam de kwala memeni ngali pamboli tam su yo bisika nyonso lekaka pona kotia batru na bandako abanda bisika nyonso kota kapona kopesa kimia te kasi nzamba zo senga wana pokwa na lelo nzamba zo lobela biso na pokwa na lelo ete bisika biso tokokota pona topesa kimia topesa sengo bisika biso tokoleka Nkolo aza besoin mitema na biso bandeko na ngai. Nkolo aza la besoin mitema na biso. Yango tokobondela. Nangonga moko na ngongo bondela bisika yo zwami. Ete nkolo na ngai moko na kokite. Kasi na ye lisusu na se na makolo na yo. Na ye kolela na se ne kulusu na yo nkolo na ngai. Ete oyokela ngai mawa. Na lingi ete ovanda kasi na motema na ngai po na twaka ba revelation ko te pai na yo. Na ina bezo vanda kasi na motema na ngai Seigneur. Longola mabaku nyonso ezaka pembeni. Oye bungisaka ngai nzela. Oye kabola kabiso mbale. Oye yaka kokota po na kodetruire lolenge. Oye ngai na zala po ete ngai na zala solo mwana yo tokobondela na kombo na Yesu Kristo mwana bondela na kombo na Yesu. Alléluia nous venons d'écouter la parole de ta maison. Celle-ci nous a servi de mémoire. Celle-ci nous a servi de papa pour se regarder nous sommes importants dans le roi. Nous sommes importants dans le roi. Nous avons fait la Olympique, c'est pas rien. Nous nakobela nzambe wana ete moko na moko ayoka vraiment posa ya kozala na nzambe wana posa wana ya ntango nyonso tozalaka parce que soki oza besoin vraiment eloko soki totali ntango tobandaki toza na obana bagene wana na ntango mpendake mobali no alingi yo oza vraiment na muru ya bolingo ya mobali wana eya moko ozotala bo okoki bata classe alelo okimi pe classe bana posa wana aposa wana eza vraiment ke posa wana ekoma mpona ekolo na biso posa
ça les apôtres Yes Masia. Ceux qui t'ont commis vraiment na place ou en tout cas. Oh, na kaiso biso to kolobanya ce que ça la pour na Yesu. Oh Dieu de gloire, cette envie de toi, cette envie de te suivre, cette envie de m'approcher à toi, cette envie de vivre dans ta grâce et dans ta merveilleuse Oh Seigneur Jésus-Christ. Oh Seigneur Jésus-Christ. Bandeko. Tokobela susu nzambe wana. Le quoi tout est kolobane bandelao avis de recherche. Avis de recherche. Avis de recherche. Toza koluka mwana moko atia makolo na pierre vivante. Ezala ya mwasi. Oh my God. Ezala ya mobali. Oh my God. Ezala mama. Ezala papa. Ata vanda wapi. Ngai na yebi ba adresse na mama. Nkolo yo yebi adresse na moko na moko. Na ngongo zambe na. De oka mwana na moko na. Avis de recherche, my God. Nous lançons cet avis de recherche. C'est lui qui a perdu la foi. C'est qui ont oublié le chemin. C'est qui ont fermé les oreilles. C'est est-ce que nous t'envoyons comme l'éclaireur. Nous t'envoyons comme l'enseignant. Nous t'envoyons comme les consolateur. Nous t'envoyons comme les nous lançons la vie de recherche. Nous la vie de recherche. Oh my God. Oh Jésus. Wow. Balobi atanya masuka atamoni hai ndako na yibande kuna ndako weza wapi ndako na weza wapi ndako weza pia vivant oyo akapida ya molimo wewe polisa kayo wewe pesa mafuta kata la mzambe ai ba suko toucher ni mama na yetu moko na moko ai ba adresse ndako na yetu l'adresse spirituelle éternelle des amis Père, c'est dans mon église éternelle des amis Père. Père, tout pour ça je te demande de céder cet amour éternel de Dieu. On dit maman, on a la kangamana yo éternel des amis. On peut ça adresse au kangamana yo libéra la libéra mon Dieu. Voilà pourquoi je refuse. On ne soit bon dit ça adresse éternel des amis. Papa ma sonde de yo. On ne soit bon dit ça éternel des amis adresse. Azonga kangamana yo mokozi. Molimo mosala molimo satande ya mwana nzambe. Ya ko rappeler biso, ya ko consoler biso, ya ko la musa biso faire mettre mon gravité ma bana yo. Quel est Dieu, où les enfants doivent se réveiller, où les serviteurs doivent se réveiller, où les servantes doivent se réveiller, avec la puissance et veillance, au nom de Jésus-Christ, l'air a sonné, Seigneur Dieu, l'air a sonné, l'air a sonné, alléluia, c'est ta vie de recherche, my God. Alléluia. Oh yes. Bandeko. Soki totai mwana na kilikili haleluya azwaki bomengo na inyoso asengaki papa na inyoso akendaki na kasi tango akendaki kuna amona ki akomi kolia na bagulu alobi papa na ngaza bomengo ebele bandeko ndako na yo za bomengo ndako na yo kopesa ndako na yo kopesa ndako na yo je rentre chez mon père je rentre chez mon père nakozonga pa papa ngana libota na ngato zonga pa voici devant toi, Seigneur Jésus. Voici devant toi, notre roi. Voici devant toi, éternel des amis. Nous rentrons chez toi. Tozonge pana yo Yesu. Nama wakana kolikitisa. Etosi kola kopeta na biso. Tozonge pana yo, éternel de gloire. Tozonge pana yo, my God. Tozonge pana yo, Jésus. Yo kela biso. Oh Seigneur Jésus-Christ. Tango mwana kili kilazonga kifala papa sambisa kiete alati saki ekutunde la makito oh basaki feti monene bande kotango yo kozonga na ndako la tata feti monene kuna la lola baje bakosebela ndana mwana kili kilazonga na ndako la tata bande ko tozongisa makasi na biso tozonga kotato la mkolo oya kopesa biso pe bala momo oya kopesa biso kilia oya kopesa biso esengo oya kopesa nyoso tozango bezwe ezande pa kolo Yesu Masiya. Alléluia, alléluia. Yesu zamala mutata.
Ozamalamu. Neko Seigneur Jésus. Alléluia. Ozamalamu. Alléluia. Ozamalamu. Oh, Kolo. Ozamalamu. Tikangai na yemba. Yesu Ozamalamu. Tikangai na yemba. Yesu Ozamalamu. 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 Tikangai na yemba. Que ta gloire tombe en Seigneur, my God. Alléluia. Merci. Maman. Oh, toza maman ya malamu. Toza maman ba bomba kwa. Tokyo tali na Moïse. Abomba ki mwana ebandeko. Abomba ki Seigneur. Alinga ki teke parabo maye. Yango na ngongo zambe na ngai. Toyeko tika bana biso nyonso na maboko nkolo. Yesu batela bana. Oyo pesi biso nkolo na ngai. Polo bate onga la botate. Atabo bazane l'église. Azabana yo. Toza marene. Toza bana yo. Kolo ayo kila bana biso mawa. Abomba bana biso. Lokola maman abomba ki Moïse. Kolo poete faro abomba bana nyonso kasa abomba ki te Seigneur. Oh Seigneur Jésus-Christ, c'est là qu'on peut zoer la main à minito. Tokobonde la bande ko pola bana biso nyonso aliboso. Alléluia. Tokobonde la pola bana biso nyonso aliboso. Alléluia. Soki mwana aliboso akomi ya kotenga mabaleki nyonso na sima bakomi ya kolanda bande. Moko la moko akobonde la pola mwana aliboso. Sobe la moyo. Yesu Masia. Sobe la puissance. La puissance sur les premiers-nés. Sur les premiers-nés de tous nos enfants, my God. Sur les premiers-nés de toutes les familles de l'église. Toutes les églises éternelles des amis. Nous avons voté pour les premiers-nés. Pour les premiers-nés, dans la dimension éternelle de Dieu. Merci pour la révélation. Merci pour la révélation, Seigneur Dieu. Papa, nous demandons que ta grâce descende sur les premiers-nés, afin qu'aucun périsse, afin qu'aucun dorme, afin qu'aucun soit matin pendant que l'ennemi, my God. Nous prions pour le premier-né, le premier sur l'éternel. Alléluia. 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 Oh yes. Alléluia. Oh yes. Alléluia. C'est terrible, my God. Seigneur. Ozanzambe na bomba. Bandeko. Tu veux dire que na suka ba fait de la nuit to saka ba prière. Mais tu éviter le lenge nzambe abongisi pona ane o. Yango nzambe na bomba pesa biso makasi. Pesa biso ba directive nino to ko sa po to ba ko sa prière na biso pesa ka fait de l'année. Yango to zo senga. Nzambe asunga mosali moko na moko esprit na nzambe. Lo lenge nino biso to ko ba ko tia ba prière na biso to ke na ba na ngotina fait de l'année to bonde na ko Nous attendons des instructions. Nous attendons les mots d'ordre venant de Saint-Esprit. Qu'est-ce que allons-nous faire pour la fin de l'année? Donc, ça, pour la fin de l'année, nous avons la bénédiction, nous avons la directive, nous avons la révélation, nous avons la vision, nous avons la injecte et donne-nous la pensée de l'année. Que devons-nous faire? Que devons-nous faire pour arriver et connecter tout le monde dans l'année? Afin que tout le monde puisse être dans cette prière de la fin de l'année. Au nom de Jésus-Christ, parle-nous, éternel Dieu. Nous te consultons, nous te consultons.
Nous attendons le signe de l'Éternel. Alléluia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Wow. Aux ensemble. Oh yes, yo bon amité Seigneur. Oh bon amité Seigneur. Yo zali Abengo Sabaoth, c'est Elohim éternel des armées. Abengo Alpha et Omega. Jésus-Christ, c'est la pierre angulaire d'Israël éternel des armées. Nous sommes merci, Jésus. Alléluia. Nous attendons éternel des armées les instructions de ta part. Nous attendons les instructions de ta part. Jésus. Alléluia. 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 Yesu. C'est toi qui as la parole de Dieu. C'est toi qui as la parole de la révélation. C'est toi qui as la parole de la révélation. Donne-nous la révélation. Donne-nous les instructions nécessaires pour accomplir la volonté du Père. My Alléluia. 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 Bandeko. Tokwe basusu na kobonela nzambe wa. Ya solo. Malade ezali. Pandemie ezali. Covid ezali. Toyebi. Kasi. Na ndenge tozo bangela maladi wana bandeko tozo senga na nzambe toyebane na kobanga. Yes. Toyebana kobanga lolenge tozo bangela maladi nzambe ngai. Lolenge tozo bangela maladi nkolo na ngai toyebana kobanga yo. Soki toyebi na kobanga nzambe mabeko gali. Na yeke Yesu masio koyana kovanda kati na mutema na biso. Tobonga komona Yesu. Dieu, je demande à ce que mon cœur soit préparé à craindre tes instructions. Je demande à ce que ma vie soit préparée pour respecter tes instructions, éternel Dieu. Papa, nous allons la pour respecter les lois payants, pour les canoniques, pour les malades, éternel Dieu de gloire. C'est le Saint-Esprit qui nous donne la capacité de résister à la température de nos péchés. C'est le Saint-Esprit qui nous renforce à comprendre la volonté du Père. C'est le Saint-Esprit qui nous renforce, éternel Dieu, à être dans l'obéissance à la parole de Dieu. Voilà pourquoi je réclame cette puissance et cette force de marcher dans la voiture et dans les droits chemins des amis. Au cas où il y aurait peut-être papa de je demande à ce que le Saint-Esprit nous amène à la révélation de Dieu. M'amène me fait comprendre que devant moi il y a un piège, que devant moi c'est un péché. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oh Jésus. Alléluia, Seigneur Dieu. Tu es bon. Alléluia, Seigneur Jésus-Christ. Tu es bon, Jésus. Soki otiki biso nzambe na ngai tokende wapi? Tokende pa na Yesu. Tokende wapi Yesu na ngai? Yozo la doba suka nzambe na ngai. Eza yo Yesu Masia. Alléluia. Ya moto pusani na sina makolo na poko na leo Seigneur. O mimoni sakati na moko na moko. Oh Jésus. Nani ayake pa ina nkolo azonga ima maboko. Nani aliyapa ayake toye pa ina kasto zonga maboko pa ma Seigneur. Toye pa ina tozonga maboko pa ma Seigneur. Alléluia. Oh alléluia. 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 Ozanzambe malamu eternel. Ozanzambe malamu Yesu na. Ozanzambe ya solo papa. Ozanzambe la bakufite Seigneur. Ozanzambe la bakufite ngona ngai. Yesu Masia moko aliboso ngona ngai. Mabele kanda ki ose. Yami bale babele bandaki kominga na Yesu na ngai. Yami sato babele ko kakite sasa ki puissance na Seigneur. Wete nzambe la ngai otona na nguya papa. Mabele ko ka puissance na hotel kolonaka. Oh Yesu Masia, oh Nzambe nino ya pesa kaka mitindo pembonge telebi. Nzambe nino ya pesa kaka mitindo pezete kauki. Yesu Masia to ina sema kolona oh Seigneur Jésus Christ. Alléluia. Akumama. Yesu akumama. Alléluia. Alléluia. Akumama. Oh akumama. Yesu akumama. Baraka
Nous adorons Jésus. My God, my God. Alléluia. Élève le nom de Jésus là où tu es. Élève le nom de Jésus. Comme il s'en va sans Dieu, éternel Dieu. Tu as dit des louanges et d'adoration. Tes enfants vont chanter pour toi. Leur famille a chanté pour toi. Les bébés a chanté pour toi. Nous on était tous connectés dans ta présence. Nous savons que dans ta présence tu nous as fait du bien. Tu nous as parlé. Tu nous as nourris. Tu nous as donné des révélations. Tu nous as donné la force, l'éternel des hommes et pères, de ressusciter encore davantage, my God, et de te suivre encore, éternel Dieu. Ne nous abandonne pas. Nous ne voulons pas non plus abandonner la foi dans les noms puissants de Jésus. Nous avons côté les ménas, manœuvre sur le diable. Où est-ce que ça acaba de nous la distraction? Où est-ce que ça acaba de nous la somnolence? Où est-ce que ça acaba de nous sur la vapongie? La combo de Jésus. Désormais, quand nous serons connectés, nous serons réellement connectés. Au nom de Jésus. Désormais, quand nous serons connectés, nous serons réellement connectés. Voilà pourquoi nous renouvelons la vie de recherche. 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 Contre ceux qui ont perdu la foi. La vie de recherche. Contre ceux qui ont oublié le chemin. La vie de recherche. Contre ceux qui sont malades. La vie de recherche. Que le Saint-Esprit fasse le boulot. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ. Oh, que la gloire tombe à Seigneur. Alléluia. Oh yes. Oh yes. Alléluia. La gloire est tombée en Seigneur. Que mon ensemble est allé ici quand même. La gloire de Dieu est tombée en Seigneur. Je crois que la gloire tombe là où vous êtes aussi. Au nom de Jésus. Mon frère, ma soeur, ne laisse pas cette soirée comme ça. Il y a quelque chose qui doit se passer dans ta vie. Il y a quelque chose qui doit se manifester. Il y a quelque chose qui doit se manifester. Ne laisse pas cette soirée comme ça. Profite de cette onction. Profite de cette puissance pour invoquer la magnificence. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mais grâce à gloire, alléluia. Sur la satana, miangu ya division, miangu ya séparation, ya divorce, ya mitumbato accident, milimo nyonso ya accident, totele meli yango, na kombo na Yesu Masiya, bebrake na yaze. O nyonso kolfa, kobo mabana na Nzambe, totele meli yango, na kombo na Yesu Masiya, my God. Baba nyonso ya bitumba, ya koluka kokwa isabana na mamanadi, ya infection, ya baba kombo mele totele meli yango. Totali kotato la elonga. Alléluia, nous témoignons la victoire du nom de Jésus. Nous témoignons la victoire du nom de Jésus. Yes. Oh, oh, oh. Zamba Zabu. Zamba Zabia. My God. My God. Oh, yes. Oh, yes. Wow, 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 wow. Yes, yes. Hallelujah. Yamano. Hallelujah.
Jésus. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Oh, il y a un Dieu, invoque-le. Est-ce que tu as besoin de paniquer? Oh, est-ce que tu as besoin de paniquer? Pour paniquer, osanga mwasi, osanga mobali, osanga mwana, osanga mosala, toko paniquer l'autre, toko paniquer, tandis que tout arrive, on nous demande d'être patient, on nous demande d'être patient. Pourquoi nous paniquons? My God, Jésus, pourquoi nous paniquons? C'est Azima Gloria Blocho. Pourquoi nous paniquons? Alléluia. Pourquoi nous sommes moto? À 90 ans, ça l'a conçu. Alléluia. Merci Seigneur. Maman Anne avait reçu son fils, Maga. Tu recevras le travail que tu cherches. Tu recevras les enfants que tu cherches. On te demande seulement d'être patient. Tu recevras l'élévation que tu cherches. On te demande seulement d'être patient. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Merci Seigneur. Que ta gloire est merveilleuse. Wow. Merci pour cet temps béni. Pour ta gloire, nous sentons la gloire de Dieu, my God. Oh yes. Merci Seigneur Que tu es Jésus. merveilleux, Seigneur. Merci Seigneur Jésus-Christ. Fais-nous du bien, Seigneur. Alléluia. Merci. Fais-nous du bien, Seigneur. Fais-nous du bien. Yo la kisi so zabe to zaka na patience. To zaka na patience. To pesa o mitema la biso zabe yo fanda kuna nkolope onyoso la kaka biso kokome la biso. Au nom puissant de Jésus. Alléluia. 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 Jésus-Christ. Alléluia. Peuple de Dieu, nous prenons un temps de méditation. Nous prenons un temps de méditation. Je vous assure qu'en cela, il y a une forte onction, une gloire. Je sais que vous êtes en train de sentir la manifestation du Saint-Esprit. My God. Pour manifester la présence de l'Esprit, et cela nous prouve qu'on est connectés ensemble. Et nous sommes connectés par un même esprit, qui est le Saint-Esprit de Dieu. My God. Alléluia. Mon frère, quand l'atmosphère est changée de l'onction comme ça, il faut qu'on profite. Quand l'atmosphère est changée par des révélations comme ça, il faut profiter pour demander ce que tu n'as jamais reçu. Quand l'atmosphère est changée de l'onction de la puissance de Dieu, est changée des miracles de Dieu, profite-en pour demander ce qui était impossible pour toi, que ça puisse être possible maintenant. Même dans ces glorieux, on sait parce qu'il y a des glorieux. Waouh! Wow. Yes. Oh, yes. C'est ça. C'est ça. Alléluia. C'est ça. Yes. Solution, papa, là, problème, Seigneur, solution, yes. Mon frère, je sais que tu es connecté, ma soeur, je sais que tu es connecté. Ne perds pas tes pensées. Là, c'est l'esprit qui est en train d'agir. Là, c'est l'esprit qui est en train d'agir. Je vous assure qu'il y a une forte onction au Seigneur. C'était Azima Gloria, non, c'est parce que oh, yes. Touche ton peuple maintenant, cher Saint-Esprit. Toi qui as le pouvoir de la conviction, amène ton peuple à la conviction qu'il y a le miracle qui doit s'accomplir maintenant. Au nom de Jésus-Christ. Oh, yes. Manifeste-toi. Maladie nous est le pamba. Alléluia. Ton problème, c'est rien devant la puissance du Saint-Esprit. Alléluia. Yes. Oh. Gloire à l'Éternel. Yes. Oh, Jésus. Puissance de l'éternel des armées, Seigneur Jésus-Christ. Et manifester qu'à sa liberté, mon conzabé. Oh, Baba, d'ailleurs, qu'on est yes, Masia, la gonzabé. Oh, yes, Seigneur, qu'à sa liberté, mon puissant Jésus-Christ. C'est ça. Reste connecté, mon frère, ma soeur. Reste connecté. Seigneur Jésus, manifeste. Alléluia. Tu vas recevoir ton miracle là où tu es. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Il y a une forte onction qui se dégage en ces temps-ci. L'atmosphère est changée par la vérité. L'atmosphère est changée par l'onction de Dieu vivant. My God. C'est Azima Gloria nos Kataska Floridagis. Alléluia. Des recherches. Yes. Alléluia. Retrouver
sang de Jésus-Christ. Alléluia. La mort que ça qu'on retrouve jamais en d'accord à Tatana yo no puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Seigneur Jésus. Yes, la Alléluia. Oh. Alléluia, Seigneur Jésus.